voyons Jésus. Dans la pauvreté, nous prions de Dieu. C'est lui qui a reçu le nom de Dieu. Est-ce que quelqu'un est content ce matin? Est-ce qu'une personne a été visitée par Dieu ce matin? Faites un mololo, aïe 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 aïe, faites un mololo bien. Personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne il agit. Personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne n'est comme lui. Personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne n'est comme Jésus, personne n'est mis en mots. Personne n'est comme Jésus, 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 personne n'est comme lui, personne n'est comme Jésus.
fait pas. Je voudrais entendre un bon amen. Alléluia. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui croit que son heure a sonné? Donc je dis à toi qui es venu, la première personne que Dieu est déjà béni. Je voudrais entendre ta voix. Est-ce que tu crois que ça c'est pour toi? Alors tu vas clamer très fort Jésus si tu crois réellement que Dieu est venu pour toi. Tu vas l'acclamer comme tu ne l'as jamais acclamé. Amen. Amen. Je ne sais pas si la personne est venue en retard. En réalité, on devait la passer à la modératrice. Je ne vois même pas les noms. Michel. Alléluia. Ah. Cantique Michel. Tu veux chanter? Bon. On le donne 2 minutes. Je vais écouter mais la voix de Michel. Vous avez 2 minutes, viens chanter. On ne peut pas t'éprouver, c'est pour la gloire de Dieu. Amen. Les dimanches, nous venons célébrer et adorer. Est-ce que quelqu'un est dans la joie? Pendant que notre frère se prépare, toi tu acclames très fort Jésus. Shalom Église. Amen. Donc, on continue toujours pour croire et pas en Zambie. Dès que nous avons un matin, nous sortir de Amen, amen. Prends ce micro. Il faut arranger ce micro.
na yebeli eke ayebi oyemba te. Soki azokamba priere abimisaka biso na banzete. C'est-à-dire maboko na nzembo azotinda tozotutana. Est-ce que à composer? Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Alléluia. Quand ils va composer, Sœur Carmel na frère Roli, nous sommes compositeur basé bien. Ça mène bien. C'est que compositeur moi va pas ça. Est-ce que tu peux mettre là sur ma voix? Mais arrange ça très bien. Hein? Vas tes aînés. Va coacher au bongisango bien, do bimisango. Comme ça il est. Ngai na komona ezala mtu moko omona na kanti liwe ezala mtu moko azomona na lobi na kanti liwe ezala mtu moko azomona soki bato bana voir oyemba te bacompose seke yo makambo ezaka impossible ekoma possible nakanisa ko nzambe lobi amen na bien. Alors si tu es d'accord avec moi, tu vas acclamer Jésus comme il n'a jamais acclamé. Gloire à Dieu. Donne-moi un bon amen. Pas celui qui a tes côtés, dis-lui, il est temps. Est-ce que quand il dit ça, il y a un manangé koki? Ou c'est là qu'il y a un mingi, mais au monde en haut. Alléluia. Bien-aimé, ce n'est pas que Toyo Kanakito Benganakito Solo là, mais c'est Dieu qui l'a préparé. Alléluia. La plupart des intervenants vient de l'extérieur. Nazul pas na mtumo wa zaka limité. Zali bango ba ikisa bango boke musika te bobima te mais yo obima. Parce que ceux qui nzamba longoli batakati bango ba frontière ka pona yo c'est que tana yo ya kobime koki. Nazolo ba na limitation wana. Est-ce que jamais tu m'envoies ça ba tu bien quoi ya? Ah betela na Yesu maboko na mona bien. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Il s'appelle le révérend pasteur Gilberto Ambrose. Il vient tout droit de l'Angola à Luanda. Amen. Il est un grand responsable d'une grande communauté. Une église, je ne sais pas te donner le nombre de fidèles, mais une grande église parce que c'est plus de, je ne sais pas si c'est plus de 10 000. Quelqu'un peut me dire amen. Amen. Mais il a dit, je ne quitterai pas les pays sans que les enfants de Dieu soient bénis. Amen. Je préfère augmenter mes séjours à l'ambassade pour que les enfants de Dieu bénéficient de la grâce que Dieu a mis en moi. Est-ce que nous pouvons acclamer Jésus pour cette bonne volonté? Alléluia. Mais ça m'amène bien. Il était venu pour autre chose, mais alors que Dieu l'avait amené ici pour l'évangile. Lui croyait que je suis venu pour les soins médicaux, mais Dieu dit, ça c'est mon stratégie, allez là-bas, tu vas voir le travail qui t'attend. Miraculeusement, le Seigneur a fait son travail et l'hôpital s'est transformé à l'église pour que les malades spirituels soient guéris. Je dis pour que les malades spirituels soient guéris. Est-ce que si tu es d'accord avec moi, tu peux encore acclamer Jésus très fort? Nous voulons recevoir l'homme de Dieu avec un message qui vient de loin, qui a traversé des frontières. Alléluia. Un message qui a traversé des frontières. Uniquement pour toi. Uniquement pour moi. Est-ce que quelqu'un est d'accord de l'écouter? Quelqu'un espère à quelque chose de la part de l'Éternel. Il est le représentant d'office de l'Éternel ce matin. Il a dit, je serai avec vous toute cette semaine. Ah, quelle grâce. Acclamez encore Jésus parce qu'il est merveilleux. Amen. Nous voulons l'inviter.
Mais j'aimerais que nous puissions encore entrer dans la présence pour une bonne concentration et disposer nos cœurs pour recevoir la parole de Dieu. Amen. Topusani liboso na yo tomemimeka ya masanzoli ya mbaloye ya babulami tobozeli zamena momo itina yo ezaya seko okozina ya libera yozalizame ozoyembela kombo na yo Emmanuel amelio mobikisi okeli nami koyose maboto isibiko mima yabasa kweza Est-ce que tu peux dire à Jésus, j'ai besoin d'écouter ta parole. Dispose mon cœur. Ouvre mon entendement spirituel. J'ai besoin d'être guéri et visité comme tu ne m'as jamais visité. Car la parole déclare dans leur détresse, l'Éternel envoya la parole pour les guérir et les délivrer. Et à Jésus, l'air a sonné. Je suis pressé d'écouter les messages que tu m'as réservés ce matin. Je suis pressé d'écouter ce que tu veux me dire ce matin à l'ouverture de ce grand programme des 30 jours. Alléluia. Azana Bomo. Voici devant le trône de ta grâce. L'heure est venue où nous voulons t'écouter. Selon qu'il est écrit au commencement était la parole et la parole était avec toi et c'est toi la parole. Rien de ce qui existe ne se fait exister sans la parole. Nous croyons que lorsque tu libères une parole, c'est une grande visitation pour ton peuple. C'est un grand moment de la grâce pour que le peuple soit touché et visité
que les malades soient guéris, que les aveugles voient, que les infirmes soient guéris et marchent, que les prisonniers soient libérés, que les captifs obtiennent leur libération, et que les ténèbres soient changées en lumière. Nous voici, Papa. Je sais qu'à ce moment, toute l'armée céleste est sensible et bien préparée pour sécuriser et pour affronter et anéantir toute l'armée de l'ennemi. Je sais aussi que ta main est tendue comme fut autrefois devant la mer Rouge pour libérer ton peuple, faire crouler les murailles et ouvrir des chemins là où il n'y en avait pas, afin que les liens et les chaînes tombent. Je menace toutes les forces du mal. Selon qu'il est écrit, là où il y a les enfants de Dieu, le diable envoie les chiens pour perturber. Mais le pouvoir nous a été légué depuis Golgotha à la croix. Tu as dit, voici, je vous ai donné le pouvoir. Je viens menacer toutes les forces du mal. Je viens marcher sur les serpents, les scorpions. Et sur tous les esprits de divagation, de pensées, d'envoûtement et de distraction. Celui de somnolence et de malinterprétation de ta parole et de la malcompréhension. Je les envoie tous dans les liens arrivent. Nous prenons possession de ces liens. Aucune force dans les airs, sur la terre, sous la terre, puisse s'élever. Je t'élève, Jésus-Christ, le roi des rois, le tout-puissant, le sauveur de l'humanité. Règne au milieu de nous. Domine, ô cher Saint-Esprit, l'ami de tous les temps et compagnon de tous les jours. Voici ton oint, ton serviteur, que tu as choisi pour ouvrir ce séminaire. Utilise-le puissamment. Donne à lui une langue de feu, afin que lorsqu'il ouvrira la bouche, que les chaînes du cœur de l'incrédulité tombent et que les prisons sataniques vomissent tout ce qu'ils avaient retenu par force. Je salue ta présence, je te glorifie et que ta gloire remplisse ta salle. Pour confirmer réellement que nous avons été exaucés, nous venons ensemble t'acclamer pour confirmer ta présence, pour confirmer que tu es là. Nous saluons ta présence. Selon qu'il est écrit, c'est par des acclamations, des cris de joie que tu fais descendre ta gloire. Je peux entendre quelqu'un lancer des cris de joie, digne d'un grand roi, digne d'un grand roi, digne d'un grand roi. Mais ça m'emmène à bien. Maintenant, nous voulons recevoir le messager. Celui qui vient avec la parole de Dieu. La Bible dit, voici le messager que j'envoie devant toi. C'est lui qui te dira tout. Si tu peux t'élever, nous le recevons avec honneur. Si nous pouvons nous élever, car nous voulons recevoir l'homme de Dieu, celui qui sera le canal de la bénédiction pour toi et moi ce matin. Si quelqu'un est d'accord avec moi, il va acclamer Jésus. Allez, recevoir des acclamations ne me satisfait toujours pas. Je viens entendre des acclamations. Les acclamations qui font tomber les chaînes. Les acclamations qui ouvrent les séjours des morts pour libérer les captifs. Ce sont ces acclamations que j'ai besoin. Est-ce que tu peux acclamer Jésus? Jusqu'à présent, je ne suis pas encore satisfait. Je voudrais entendre quelqu'un acclamer Jésus. Si celui qui est à tes côtés n'acclame pas, chasse. Déplace-toi. Ceux qui vous ont permis de nous mettre sur ma boque de tigre est déplacé. Peut-être les envoyés. Quand il y a des conseils à roi, de mettre ma boque. Ma boque est comme il faut aller. Ma boque est comme il faut aller. Ma boque est comme il faut aller. Sans instrument, je veux entendre les miloulou ya ma maman. Bao maman qui est sur la kunda matani bosses que bazalia. Miloulou et quoi ça camira Jéricho.
écoute-moi, le diable, alinga te, Jésus reste Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, son nom est là, je vous ai déjà présenté, je crois qu'il est mieux placé. Et pour ne pas perdre assez de temps, je vais inviter l'homme de Dieu. Avant que je l'appelle, je voudrais entendre quelqu'un acclamer Jésus comme s'il recevait le message. Et pendant ce temps-là, le véritable pasteur Ambrose est en train de monter. Alegria. Alegria. Esengo ezali. Hoje é dia especial. Lelo ezali mokolo na esengo. Estou cheio de alegria. Natondisami na esengo. E Deus é bom. Zambe azali malamu. E eu acho que antes de nós abrir a nossa Bíblia, nalingi ete liboso ya kotanga mokanda na Zambe. E no primeiro lugar eu quero agradecer a Deus do céu. Yango nalingi nanu kokumisa Nzambe na likolo. E no segundo lugar eu quero também agradecer os casais. Ya mibale nazali kotonda kopesa matondi na bakambi oyo bayambinga na esika oyo. E terceiro lugar também quero agradecer a direção da igreja. Ya misato nazali kopesa mbote na direção ya église mobimba. E também quero agradecer a tua presença. Na toni Zambe pe pona presença na yo. Amém. Deus abençoe estes casais felizes. Zambe apambola couple berger. E são humildes. Bazali bato ya boboto. Tem algumas critérias que eu gosto. Ezali na bakritere oyo nalingaka mingi. São muito humildes. Bazali bato na komikitisa mingi. E Deus sempre exalta os humildes. Nzambe atombolaka mingi bato oyo bamikitisaka. É uma benção, voto Deus abençoe. Ezali pamboli monene Nzambe apambola bino. Ok. Vamos ainda abrir nossas Bíblias. To fongola mikanda na Nzambe oyo tomemi awa kototanga maloba na Nzambe. Rapidamente, hoje eu só quero ativar ainda a tua fé. Na lombango, lelo na lingi na memayo musika na kondima. E segunda-feira até sexta vamos entrar já no nosso tema principal. Yango banda mokolo ya lingi tis vendredi nde tokokota na mama na likambo. E o tema que está escrito mama na likambo ekomami Gênesis 37 no seu verso 1 até 11 na sua casa. Genèse chapitre 7 37. Genèse 37 verset 1 até 11 em casa. Banda na verset 1 ti 11 o kenotanga na ndako. Mas agora só vamos atacar já. Se tem alguém que sabe bem ler francês, awa soki moto akoki kosunga biso na kotanga lofalansa malamu, pode começar no seu verso 1 até 11 rapidamente. akoki kotanga na lombango na verset 1 jusqu'à 11 rapidement. Je lis au nom de Jésus. Il y eut encore un autre songe. Maman, espera só. Aquele amém não é muito baixo. Amen wana ezali yango te. Pode repetir? Mandela. Il y eut encore. Non. Je lis au nom de Jésus. Tá ligado? Solo. Il eut encore un songe et il raconta à ses frères, il dit, j'ai eu encore un songe et voici le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternaient devant moi. Il raconta à son père et à ses frères. Son père le réprimanda et lui dit, que signifie ce songe que tu as eu? Faut-il que nous venions, moi, ta mère, tes frères, nous prosterner en terre devant toi?
Ses frères eurent de l'envie contre lui, mais son père garda le souvenir de ces choses. Amen. Amen. Ok, et vamos terminar no Romano 10, seu verso 17. tokoki kotanga na mokanda ya Romain 10 chapitre 10 seu verso 17. tokokende kotanga na verset 17. Je lis au nom de Jésus. Amen. Enfin, ainsi la foi vient de ce que l'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole du Christ. Amen. Ok, pode tomar santo. Pokoki kovanda. Soberano nosso Deus, o Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. Hoje do Pai, Tu é o Deus do reverendo Marcelo. Deus, obrigado, Pai, graça rendemos a Ti essa manhã. Olha, Pai, o seu povo deixou as casas, está aqui para ouvir as suas palavras. Pai, a sua palavra é a vida. Esse momento, pela escudeira que foi metado, estou a tentar remover todo espírito negativo, o gigante demônio do controle que está girando neste bairro. E a partir de agora, deixa esse lugar. Saia em nome de Jesus. Saia em nome de Jesus. Haja paz nesse lugar. No início até no fim, Pai, haja paz e haja o mandamento que é a sua palavra. Pai, eu creio que junto contigo já vencemos. E oremos assim, em nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Comprometa o seu próximo na paz do Senhor. Pesa mbote na moninga, pesa pambola ye, pambole na tombalelo. Comprometa o seu próximo. Pesa mbote na moninga. Eu quero cumprimentar a igreja na paz do Senhor, Na fala paz. comigo. E toda a comunidade do Rehoboth mandou comprometo na igreja na paz do Senhor. Komine temo bimba ya reboto kuna na Na paz do Senhor. A nossa tema principal mama na likambo na biso ya munene. é o seguinte, que o Filho do Homem veio no mundo para destruir as obras do diabo. Elobi ete mwana ya moto ayaki na mokili mpona kobebisa misala ya monguna. Isso é a nossa tema principal. Oyo ezali mama na likambo. A minha subtema Sikoyo oyo ngai na kolobela é o segredo para destruir as obras do diabo. ezali koyokola mabomba mi mpona kobebisa misala ya monguna. Ok, hoje eu só quero ativar a sua fé. Yango nalingi natombola kondima na yo mokola lelo. E amanhã vamos já começar a nossa tema principal. Lobi nde tokokota na mama na likambo. Terça, quarta, quinta e sexta. Ti tokokoma na mokolo ya vendredi. E domingo de novo vamos ativar a tua fé. nakozala mpe lisusu awa na dimanche mpona kosilisa. Amém, amém. Amen. Será que está junto comigo? Ozali elongo na ngai. Será que está junto comigo? Ozali elongo na ngai. É uma bênção forte. Ezali lipamboli munene. Aqui a Bíblia diz que o Jacó, Awa Bíblia elobi ete Jacob o Jacó foi o filho do nosso pai da fé, Abraão. azalaki mwana ya Abrahama. E Abraão tinha os dois filhos. Azalaki na bana na ye mibale. E a Bíblia diz que o Abraão, nosso pai da fé, tinha Ismael. Azalaki na mwana ya liboso azalaki Ismael. E o filho da promessa foi Isaac. Oyo ya bilanga. David Rufino. Ezali kombo wana bapesi David Rufino. É um grande guerreiro, ele trabalha junto comigo aí em Luanda. Tozali na communauté moko na mboka Angola. E aqui também tem o meu filho na fé, também o evangelista, amigo de Jesus. Tozali pe na mosali na Nzambe evangeliste azali na biso elongo. A igreja pode ver se coloca de pé, o povo te conhece. Okoki kotelema bapesi elongo te na kombo na Yesu. É uma bênção forte. Ezali lipamboli munene na kombo na Meu Yesu. pai, eu não vou deixar também, eu vou seguir. Alobi papa esika yo ozali koteya ngai nazali kolanda yo po nayoka yo kala. Amém, amém. Amen. É uma bênção forte. Ezali lipamboli munene. E a Bíblia disse que o filho da promessa Bible elobi ete mwana ya bilaka foi Isaac. azalaki Isaac. Isaac e tinha
tinha o seu filho, foi chamado Jacob. Ye Isaac azalaki na mwana na ye babengi na kombo ya Jacob. E também tinha o Saul. Azalaki na mwana de mususu kombo na Esau. E a Bíblia diz que daí o Jacob, Bible lobi ke Jacob ele conseguiu todos os filhos. ye azwaki bana to abotaki bana 12. E a Dina foi, Teresa foi colocada de lado. Dina azalaki mwana ya 13e kasi bachaki Porque mpanzi. a Israel, o costume do Israel não pode contar a mulher. Wete na lolenge ya Israel bazalaki kotanga basi E te. aí o Jacó tinha 12 filhos. Yango Jacob azalaki na bana 12. O Ruben até o Dan são 12. Bango nyonso ba Ruben bango nyonso bazalaki bana na ye. E aí a Bíblia diz que o Israel que foi chamado Jacó, Bible lobi ete Israel oyo babengi Jacob ele foi habitado na mediação entre Canaã e o Egito. akendeki kovanda entre mboka ya Kana na Egypte. E aí numa deserto, numa área seca. Wana ezali bisika ya kokauka to tobengi na lopoto desert. E daí ele consigo tinha alguns gatos. Yango ye akende kovanda na mboka wana azwaki pe mwa makamu na ye. E daí vivia com seus filhos, com as suas mulheres. Azalaki kovanda na mboka wana na mwasi na bana na ye. E daí a Bíblia diz o seguinte: Bible lobi esika wana boye Deus olhando a barriga do Jacó, Zambe atalaki libumu ya Jacob. e daí Deus escolheu um jovem. Zambe aponaki moto moko na libumu na E a ye. Bíblia diz que o Jacó amava muito o seu filho Bible lobi Joseph. ete ye Jacob azalaki kolinga mwana na ye Joseph E mingi. até no ponto que ele lhe fazia uma roupa das várias, típica de várias cores. Ndeki na kosalele ata elamba moko ekesei na bilamba ya bandeko na ye E nyonso. daí também a inveja começou a partir daquelas típicas das várias cores. Esika wana nde esika wapi lungunya ebandaki na bandeko na ye. Porque foi uma filha que o Jacó nasceu na velhice. Ezalaki mwana oyo Jacob abotaki na kimobange. E de repente a Bíblia disse que dia desse de noite, Ezalaki mokolo moko na butu. e José se encontra com Deus no sono. Joseph ye akutanaki na Nzambe na pongi. Qual é esse sono? Pongi wana to ndoto ezalaki nini? E a Bíblia disse que o José teve um sono horrível. Bible lobi ete ye azwaki ndoto moko ya makasi. O sono é o seguinte: ele com seus irmãos foi na lavra, Amonaki ye na bandeko na ye bakendeki bilanga. e daí na lavra para cortar as pontes dos trigos. Bakendeki kokata matiti ya bleu kuna na E bilanga. daí cada tinha o seu monte. Yango ye azwaki mopiko na ye. E a Bíblia diz que no sono de repente ele viu que o seu monte estava no espaço. Yango wana mopiko na ye na ndoto wana amonaki ekomaki munene. Estava no espaço. Ezalaki plutôt likolo. E o 11 e dobrou o joelho perante aquele monte que estava no espaço. Ya bandeko na nyonso to bandeko na nyonso bakweyaki na mabolongo. Ye azalaki to mopiko na ezalaki likolo. E daí de manhã ele contou o sono dos seus irmãos. Atongo nango akei koyebisa bandeko na ye ndoto. E a Bíblia diz que os irmãos ficou chateados. Bible elobi ete bandeko basilikai makasi. Diz que será que você vai reinar sobre nós? Yango batuni eke elingi koloba ete ye okokonza biso. E daí também ele tinha inveja contra José. Bango nyonso bazwaki motema mabe. E daí que começou a inveja. Nde esika wapi makambo nyonso E ebandaki. de repente tive mais outro sono. Na mbala mibale azwaki ndoto mosusu. Qual é esse sono? Ezali ndoto nini? Escuta, irmão querido, esta manhã. Yoka ngai ndeko molinga bena Se tongolelo. na tua vida vi que tem um sono que são rotativo, Na mbongo na yo soki olotaka ndoto moko eyaka mingi mingi. cuidado, irmão querido. Esengeli osala keba. E aí significa que aquelas coisas já estão carimbando no céu. Elingi koloba ete ndoto wana yo olotaka mikolo nyonso lola esi ebeti karimbo pesi so nango. Tu não pode brincar com o sono. Okoki kosakana na bandoto te. Porque a Bíblia diz no livro do João 33, Não entendi. João Ok. Bible elobi ete Job 33, 33. que o Deus nos fala no caminho do sono. Nzambe na biso alobelaka biso na bandoto. Quando a pessoa está dormindo na cama
mais profundo sono. tango mutu azali na pongi makasi na E mbeto aí Deus aparece. wana nzambe azali komonana E Deus avisa o homem. nzambe azali kokebisa mutu E aí também o José foi avisado pela Deus. yango wana Joseph azalaki mpe na bokebisa mepa ya E nzambe daí o segundo sono foi o seguinte. ya mibale amonaki boye Porque a Bíblia diz, po bible elobi testemunho de 2 ou 3 é verdade. na soki témoignage ekomi ya bato mibale to bato misato ezali ya solo E aí o Deus também confirmou que esse segundo sono, yango nzambe ayaki na deuxième ndoto mpona kokonfirme para yango confirmar que isto aqui vai se realizar. po ete akonfirme ke makambo oyo nyonso ye alakisi ye ekokisama Escuta qual foi o sono. yoka sikoyo ndoto wana ye mibale ezali Ele teve o sono a lua e sol. ye amoni na ndoto wana moi na sanza E depois via 11 estrelas. aye komona bamizoto 12 mizoto 11. plutôt 11 mizoto E dobrou o joelho perante José. ye bango nyonso ezala sanza moi bamizoto wana bakei kofukamela E José daí isso mexeu a mente de José. wana ebebisaki bongo na ye E de manhã madrugada o José chama de novo seus irmãos. na ntongo ye akei kobenga lisusu bandeko na ye Diz, irmão, eu tive o sono. abandi koyebisa bango lisusu makambo amonaki Então você é enfrentador de sono. bango batuni me yo okomi kaka motu ya bandoto Tanto sono, o que está passando contigo, José? me bandoto wana eza bandoto nini yo José Qual é mais o sono? bandoto nini mikolo nyonso kaka na loti na E loti daí as famílias chamam seu pai, o Jacó. babengi papa na bango Jacob Papa é demais, sempre esse homem sono, sono, por que isso? papa yebisi biso mutu oyo to mwana na yo oyo mikolo nyonso kaka bandoto ekambo nini Qual é o sono? ndoto yango ezali nini Escuta, irmão querido. yo kandeko molingami O sono do pai, ndoto ya papa tu não pode interpretar. yo okoki kolimbola yango ata moke te Mas o sono do filho, kasi ndoto ya mwana o pai vai interpretar. papa akoki kolimbola yango Porque a Bíblia confirma, yango a Bíblia, bible elobi o inferior ele está abençoado pelo superior. oyo azali likolo to atombwami nde apambolaka oyo aza na O te teu sono o reverendo vai interpretar. ndoto nyonso yo okoki kolota reverend kuna akoki kointerprete Mas o yango. sono do reverendo você não pode interpretar. ndoto reverend kuna komona yo okoki kointerprete E yango te automaticamente o pai, o Jacó, imagem de Deus, na yango tozali komona jacob lokola image ya nzambe e o Jacó está vindo para traduzir o sono. aye po ete ayeba na kolimbola ndoto Se ainda o teu sono não está traduzido, soki ndoto na yo ti lelo bazali kolimbola yango te, aí aquele sono não tem a vida. ndoto wana ezali na bomoi Eu confirmo esta manhã. yango naye kokonfirme na ntongo ya E lelo o teu sono hoje vai ser traduzido. ndoto na yo lelo bakolimbola yango O teu sono hoje vai ser traduzido. ndoto na yo bakolimbola yango lelo Eu repito que o teu sono hoje vai ser traduzido. yango ke nzambe akolimbola ndoto na yo Aleluia. amen Aleluia. Aleluia. Eu repito que o teu sono azali kozongela ete ndoto na yo vai ser traduzido. ekolimbolama lelo Na outra linguagem também a Bíblia é sono. na koloba na elobeli mosusu elingi koloba ete bible ezali ndoto Se o pastor Marcelano traduzir esse sono, soki reverend kuna ablimboli ndoto oyo ezali bible aí não vai ter a vida. awa bomoi ekozala te Aleluia. amen Aí o Jacó de lado, yango jacob atelemaki mopanzi ele tem que traduzir o sono. ifale ete abanda kolimbola ndoto E aí o Rubem, Levi e o Simeão, ruben levi na simeon todo estava bem chateado. bango nyonso bazalaki na kanda E makasi o Gida também, o Dani, todo estava chateado, o Samuel. na dani bazalaki na kanda makasi Porque ele queria ver qual é a tradição do sono. bango balingaki bayoka nini elimboli nini ndoto oyo ekozala nango E daí o Jacó começou a traduzir o sono. yango jacob abandi kopesa abandi kolimbola ndoto Disse que o José, a lua é a tua mãe. alobi ete sanza wana oyo omonaki ezali mama na yo Diz o sol só é o teu pai. omoni moi wana oyo omonaki ezali papa na yo E
11 estrelas são teus irmãos. Será que nós vamos vir dobrar o joelho perante a ti? Aí todos os irmãos ficou chateados. Aí todos os irmãos ficou chateados. E o José pulava. E os irmãos chateados, meu José pulava. Sabe o porquê José pulava? Porque o José entendia uma coisa. José entendia uma coisa. Joseph Escuta, irmão querido. Os irmãos estavam chateados. Mas o José estava ligado com a interpretação do som. E José pulava porque a Bíblia diz o seguinte. E a nossa fé vem a ouvir. Ouvir o que, irmão querido? É ouvir a palavra de Deus. Ouvir a palavra de Deus. A tua fé tem que ser ligada com a palavra. Enquanto que tu está recebendo a palavra, automaticamente a tua fé está ficando ativada. E aí o José pulava. Sabe por que o José pulava? José sabia. Aqui tinha a luta da estrela. Aqui o Deus escondeu uma estrela. E 11 estrelas dobrou o joelho. Qual é essa estrela? Qual é essa estrela? Escuta, irmão querido. A Bíblia disse que o nosso pai da fé, o Abraão, ele murmurava. Porque ele não tinha o filho da promessa. Ele esperava qual é o filho que vai hereder com a sua herança. A idade foi avançada. E daí ele murmurava. Um dia desse no sono Deus aparece. Disse, por que Abraão você está murmurando? Diz que o pai murmura porque a idade já avançada. E toda a riqueza. Será que o Eliezer do Damas, ele que vai ter essa riqueza? Afinal, irmão querido, que pode ele ter a riqueza, não pode ser um servo, mas que tem direito é o filho. Se aqui nessa igreja tem um filho que vai ter a riqueza, palma bem forte e grita glória a Deus. Se tu nessa igreja está como um filho, aí você vai ter direito da herança. Se você é o servo, você não vai ter o direito. Tu tem que ser um filho. Porque o filho que tem direito da herança. Aleluia. Será que aqui nessa igreja tem um filho que considera que não, o pastor Marcelo é o pai? Marcelo azali papa nangai. Muito obrigado. Será que tem aqui? Oh, nazoyo kaite mutu moko será que está aqui? Poste. Oya zondima ke papa. Será que está aqui? Azali papa nangai. Ozawana beta maboko makasi pona Yesu. OK. Vamos chegar devagar. Tozokele malembe tokoma wana. Espera, devagar vamos chegar. Tokoma wana. Zela muke. E daí o Deus manda sair os Abraão fora.
wana na ndoto nzambe abimisi Abraham libanda. Dit levanta-toi cabeça. Alobi na ye tombola misu na yo. Foi de noite. Ezalaki na butu makasi. Diz o que você está vendo. Alobi yo ozali komona nini? Diz eu estou vendo a estrela. Alobi nazali komona ba minzoto. Diz então a tua descendência. Alobi ete mabota na yo será como a estrela que está no céu. ozali ebele lokola ba minzoto likolo. E aí essa manhã eu dei conta que você é estrela. Yango na tongo lelo na ye ko comprendre que ya solo ozali étoile. Eu confirmo que você é estrela. Pe nazali ko confirmer yango ete yo. Eu digo que você é estrela. Alobi ete yo ozali étoile. Eu digo que você é estrela. Yo ozali étoile. Porque Deus diz a Abraão Ozambe alobi na Abraham. que a tua descendência Ana na yo será como a estrela do céu. lokola minzoto likolo. Nós somos a descendência de Abraão. Solo biso tozali na kitani ya Abraham. E automaticamente nós somos a estrela. Na yango mbala moko biso tokomi ba minzoto E likolo. na estrela também tem luta da estrela. Oyeba ete na kati ya ba minzoto bitumba minzoto Irmão, escuta uma coisa. yoke eloko moko Para ver a estrela, a pessoa tem que levantar a cabeça. mpona komona ba minzoto esengeli ete moto atombola miso likolo. Ninguém nunca olhou a estrela, baixou a cabeça. moto oyo atie motu na se kokomona minzoto Tem que likolo levantar a cabeça. esengeli ete otombola motu. E esse amanhã, yango na tongo você lelo é a estrela. yo ozali monzoto. Porque a Bíblia diz, o Bíblia elobi você será em cima. yo okozala likolo. Você será em cima, okozala likolo. não debaixo. okozala na se te. Você será cabeça, okozala motu. você não será cauda. okozala mokili. Essa manhã você é a estrela. tongo lelo ozali Se monzoto. tu crê, levanta, grita, glória a Deus. kanga makasi gloire à Dieu. Se tu crê, levanta, grita, glória a Deus. ozali kondima telema kanga gloire à Dieu. Que está sentado, a tua mesa vai sentar. soki ozali kovanda elipamboli na yo mpe ekovanda. Eu quero ainda ativar a tua fé. yango ngai nalingi natombola nano kondima na yo. Antes de eu pregar segunda, que ainda te chamar a ativar a tua fé. avant nano napandama te na sekunda na lendi yango nalingi napenda nano kondima na yo. A maioria está aqui só a rezar que não sabe se eu lhe quem. ebele bazali komituna me ye nani lisusu. Não, eu sou quem. ngai nazali nani liso yo moko ozali komituna soko ozali nani. Aleluia. Aleluia. E aí o Jacó, José, yango wana Joseph ele depois que começou a pular. ntango azalaki na esengo. Sabe por que o José pulava? oyebi ntina nini ye azalaki na esengo. E José viu a palavra. ye atalaki maloba na nzambe. E a nossa fé está baseada com a palavra. A nossa fé está baseada com a palavra. kondima na biso etongami na baloba na nzambe. E daí o José começou a pular. yango ye abandaki kopumbwa na esengo. Sabe o porquê José pulava? oyebi ntina nini. Escuta, irmão querido. yokandeko molingami. Cada família, Deus escolhe uma pessoa. na kati ya mabota nyonso nzambe atombolaka motu moko. Na cada família tem um pilar que Deus escolhe. na bafamille nyonso nzambe atombolaka likonzi moko. Eu creio que essa manhã tu é pilar da tua yango família. nalingi ete na ntongo lelo yozala likonzi ya famille na yo. Eu creio que essa manhã você é pilar da tua família. ete yo okozala likonzi ya famille na yo na Eu ntongo disse que lelo. essa manhã você é pilar da tua família. okozala likonzi ya famille na yo na ntongo lelo. Eu declaro que pilar da tua família não é aquela que ficou em casa. azali koprofetize ete yo okozala pilar ya libota na oyo etikali na ndako kuna. Eu declaro que pilar da tua família não é aquele que ficou em casa. nazali mpe kotatola ete oyo akozala pilar ya famille na yo baza bandeko na yo batikali na ndako te. Mas você que está presente é pilar da tua família. yo moto ozali koyoka maloba awa nde okozala pilar ya famille na yo. Você que é pilar da tua família. ozali pilar ya famille na yo. Escuta, irmão querido. yokanga malamu. Podemos sair mesma barriga. tokoki kobima na libumu moko. Podemos nascer na mesma família. tokoki kobotama na libota Mas moko. cuidado, o cheiro do corpo é diferente. yeba ete solo ya nzoto ekeseni. Podemos dormir contigo mesmo a casa. tokoki kolala no na mbetu moko. Mas cuidado, a visão é diferente. tokoki kozala bavision ezali ekeseni. Podemos viver no mesmo bairro. tokoki kofanda na quartier moko. Mas cuidado, tokoki kolala na mbetu moko. podemos dormir contigo mesmo almofada. tokoki kotya kusin moko totye Mas muna. cuidado, irmão, a unção, a visão, a estrela são diferentes. yeba ete option vision monzoto
ezali ndenge mosusu essa manhã eu mostrei na foi fechado, nzoto no ezaki bakangaki yango mas essa manhã a tua saída da igreja, kobima nano esika a oyo tua cara vai ser diferente. elongi na yo kozala ndenge mosusu A partir da segunda-feira, kobanda na lendi a tua família, fami na yo no teu bairro, quartier na yo no teu negócio, bamisala na yo e a tua estrela será diferente. nzoto na yo A ekokosala tua estrela será diferente. ekokosala na bato A tua estrela será diferente. Não, ai, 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 a tua estrela será diferente. ekokosala na bato nyonso A tua estrela será diferente. ekokosala na bato nyonso Escuta, irmão querido. yokanga malamu É aí que começou a inveja. esika wana ebitumba ebandaki to Aí que motema mabe começou a inveja. motema mabe ebandi wana Aí que começou a inveja. motema mabe ekobanda Sabe wana por que na tua rua não te gosta? oyebi mpona nini na nzela oyo ofandaka balingaka te Sabe por que na tua família não te gosta? oyebi mpona nini na famille na yo to libota no balingaka Sabe por te que aonde que tu trabalha não te gosta? oyebi mpona nini esika osalaka balingaka te Enquanto que ainda nunca te botei o dedo, ata mokolo moko te batikala kotia mosapi se você ainda nunca te botei o dedo, batikala kotia mosapi te você não tem Deus. soki batikala kotia mosapi te yo oza na nzambe te Se ainda na tua família não começou a te mexer, soki na libota na yo nano basimba yo te baningisa seja no ministério um servo de Deus, se ainda que não começou a lhe mexer, ezala ata mosali na nzambe na kati ya ministere soki nano baningisi yo te você não tem nada. oza na eloko te Você não tem nada. oza na Não, eloko você não tem nada. oza na eloko Você não tem nada. oza na eloko Levanta a sua mão. tombola loboko na yo Levanta a sua mão. tombola loboko Fala que liboko eu tenho algo. loba ete nga naza na eloko Fala que eu tenho algo. loba ete nga naza na eloko Escuta, irmão querido. yokanga malamu Sabe por que tanto luta está acontecendo na sua vida? oyebi mpona nini bitumba ebele ezali komonisama na bomoi na yo Aqui a luta começou na vida de José. awa bitumba ebandaki na bomoi ya joseph Só o sono. mpo alotaki ndoto Ainda só o sono. comprendre mpe nazali koyoka ete bomoi na ngai to bituma ebandaka nde na molimo Aleluia. A minha vida, irmão, começa no mundo espiritual. bomoi na ngai ezali kobanda na bomoi to na molimo Aleluia. O sono de José foi ainda uma coisa espiritual. ndoto ezali eloko espirituel Aí foi um mistério, uma coisa ainda escondida. ezali libomami Mas daí a Bíblia disse que as famílias se levantou. bible elobi ete libota mobimba etelemelaki E só ainda o sono. kaka ndoto ya pamba Ainda não foi realizado, é sono. ekokisami nanu pe te me bato babandi deja É por isso também, isso também já aconteceu na sua vida. oyo makambo oyo esesana mpe na bomoi na yo Você não tem carro. yo osomi nanu motuka te Você está na casa da renda. oza nanu na ndako ya kofutela Você também você dorme na sala da tua casa. oza nanu kolala na salle na salon Mas a pessoa está sempre a te mexer. bato baza kaka komona yo kaka yo Sempre oningisaka a te baoka botar a tête. batiaka yo kaka misapi Você que não tem carro. yo nanu osomi motuka te Eu estou andando a pé. oza nanu na makolo Estou andando a pé. oza nanu kotambola Eu não tenho carro. oza na motuka te Também você na minha casa não tem televisão. ata ndako na ngai tv eza te Você também, as casas são de chapa. ndako wana mpe eza ya manzanza Mas a pessoa está sempre a me olhar. bato baza kaka kotalatala yo Você não vai me botar o dente. bato baza kaka kotia yo misapi Sempre a me falar mal. bazali kolobaloba kaka mabe mpo na yo Sabe por que ele te fala mal? oyebi mpo na ye bango bazali koloba Você mabe mpo na tem yo algo de Deus. yo oza na eloko ya Você nzambe tem algo de Deus. oza na eloko ya nzambe Você tem algo de Deus. oza na eloko ya nzambe na kati ya Você yo tem algo de Deus. eloko ya nzambe ezali Eu digo que você tem algo de Deus. oloba ete naza na eloko ya nzambe Aleluia. Olha o seu próximo. Olha, sala moto oyo aza pembeni na yo depois da dele. tie musa Depois da assim. De onde a Bíblia aqui? yo oza na nini Está mostrando o quê? ozolakisanga nini tala ye te Olha aí. Você tem quê? oza na nini Orgulho do quê? oyo ozali na orgueil ya nini Você tem quê? oza na eloko nini yo Você tem quê? oza na nini Está mostrando o quê? oza kolakisanga nini
Agora você também lhe olha. Ah, yo pe baloka talaye malam. Baloka pe talaye. Le fala seguinte. Oh, banda pe ko banaye. Não, le fala seguinte. Ah, lo banaye boy. Você viu o quê? Yo omoni ni ne pananga. Oh, talaye lo. Não. Lo banaye. O que você viu de mim? Omoni ni na popo inanga yo. Lo banaye omoni. Aleluia. Ah. Sabe por quê? Obi pona nini? Ele viu algo. Amoni eloko. Mundo das trevas. Mundo das trevas. Plutôt, molili. Mokili ya molili. Ah, mokili ya molili, voilà. Mundo das trevas. Ah, mokili ya molili. Ele já via acordar o futuro. Bango basi bamoni bongo ino yo mobimba. Ele já viu o teu futuro, o teu amanhã. Bamoni ko mikolo na yo nyonso ya lobi bamoni. Ele já sabe que amanhã você vai ser homem grande. Bayebi ke lobi yo kozala moto monene. Você vai ser mulher grande. Kozala mwasi monene. Você vai ser mãe grande, pai grande. E você vai ser um jovem grande. Kozala moto monene. Não te olha pequeno. Você não se olha pequeno. Yo maozo mona yo ko mimona mukete. Não se olha pequeno. Não se olha pequeno. Sabe por que esse luta? Não pode deitar manga numa manga verde. Sempre a pedra se deita na manga madura. É por isso a tua luta, porque ele já fica que amanhã você vai ser grande. Hoje você está andando a pé, amanhã você vai ter tundra. Hoje está andando a pé, amanhã você vai andar com definitivo. Hoje nós já vimos o carro que ele já comprou. Nós já vimos. Nós já vimos o carro que ele comprou. Aleluia. Podemos ligar, né? Vamos só passar assim. Nós já vimos o carro que ele já comprou. Olha essa sombra. É o teu. Vai ser confusão. É aí que tem a luta. Nós já vimos as formas da casa que ele está levantando, 3 andares, 4 andares. Mas na tua vez, sempre vai dar confusão. Aleluia. E aonde que tem a luta? Aonde que tem a luta? Ele já viu que este amanhã vai ser grande. Hoje aqui a igreja é pequena. Hoje a igreja é pequena. Mas cuida do irmão querido. Aqui no nosso meio tem os ricos e ricas. Aqui tem os ricos e ricas. Aqui tem os bilionários e milionários. Aqui tem os meninos, tem os generais nesse lugar. Aqui tem os mulheres dos negócios nesse lugar. Aqui tem o José da Arimateia nesse lugar. Aqui tem o Nicodemo nesse lugar. Aqui tem o Jerico nesse lugar. Aqui tem as mulheres que vão fazer China, Índia, América, Síria e Turquia. Aqui tem os homens ricos que vão precisar do ministério. Não se preocupa. Seja esse lugar é pequeno, Deus já guardou um lugar grande. Deus já preparou um lugar grande. Que vai comprar não está fora. Deus já pensou. Que
vai comprar muita fora. Oyo akosomba esika ya monene mpo na eglize aza libanda te. Ele está aqui presente. Ele está aqui presente. Ele está aqui presente. Ele está aqui presente. E vai comprar chipão grande para dar nesse pastor aqui presente. Escuta, irmão querido. A tua luta sabe por quê? Porque o teu casamento será grande. E você não trema. Não trema. Yo kopanga eloko moko te. Não trema. Panga te. Enquanto que o conservatório está aberto, na tango soki komine kuna na mairie esika basinyaka mabala eza kofongwama, não trema. yo kobanga te mokolo moko yo kokende kosinye libala na yo kuna. Não trema. Enquanto que o mairie está aberto, lokola kuna esika basinyaka mabala na komine to mairie kuna eza nanu ya kofongwama, não trema. Obanga te okocha alliance. Enquanto que as fábricas dos carros estão abertas, soki mituka nano eza kotekama, não trema. Obanga te. Enquanto que o silo Simangolo vende cimento, na tango silo aza nano kosala basima mikolo nyonso, não trema. Obanga te. Aleluia. Okotonga. Aleluia. Okotonga. Aleluia. Amen. Eu estou sentindo já uma unção de casamento. Na bandisi koyo koyoka onction ya mabale ebele awa na kati na siko. Já está me subindo já uma unção de casamento. Yali koyoka onction ya mabala na kati na esika oyo. No teu casamento, os teus inimigos não podem vir. Na libala na yo munguna na okoya te. No teu casamento, os teus inimigos não podem vir. Na kati libala na yo manguna bakoya te. Me escuta uma coisa. Dia do teu casamento, ele vai investigar. Ele vestir como? Vestir como? Ele vestir como? Vestir alataki. Alataki dengenini. Ok, eu acho que vou negar graças para montar como muque. Ok, sobre eu os na zui, tô querendo música. Yoga. Na terra ngala cara ai sem mezo matake. Yoga. Cara. Mokoro libala na yo. D'après ngai bayate. Oya tu pesa yo mukongo. Mokoro libala na yo. Yo pepe sa woni mukongo. Atabayete na kukuba kotuna alataki ndenge nini mobali azaki couleur nini sabot ezaki ya couleur nini veste ezaki ya bleu ya noir mwasi azaki na sabato ndenge nini ala yamba libala na yo na biyamba yango na biyamba yango kopanga eloko te oyaki kotika mutu na sia moi te yofomi yeba yo ozali yeba oyo ozali naza contre bato bakende toye kotika bamosusu nani oyo kotika oyo kotika nani aleluya oyo kotika nani te oyo kotika nani yo olekana mokele wako olekana nde wana sa kotika histoire promese na yo ekokokisama na ntongo ya lelo liwa na yo ekozala ya nzambe na biliwa na yo ekozala ya nzambe liwa ya maboko ya bato yo kokufa ngo te naza repete na biyo okufa ngo te oya kotimola libulu yo kosote ye akokota na kati oya kosimba yo nzambe akosimba ye kola pambola yo nalingi nzambe apambola yo nalingi nzambe amona yo nalingi nzambe asepela na yo yoka bien-aimé Joseph mutu wana aza libanda te eza yo oza na kiti nabi eza yo oza na kiti atikali na ndako te eza yo oza na kiti oyebi pourkui bitumba na yo
obi pourquoi bazo simba yo, obi pourquoi bazo menacer yo, obi pourquoi balingi ba fina yo, ba yebi ke lobby ya mwana mwasi oyo, lobby ya mwana mobali oyo, lobby ya elenge wana akopela tongo ya lelo minzoto na yo ebanda kongala na lobi ebanda kongala esika bakangela baporte po ete minzoto ezalaki flou apres kita lelo baapele ezobenga baapele kobanda kobenga yo na boyi apele ya matanga me apele ya libala apele ya misala apele ya voyage apele ya kosoma apele ya kotonga nzambe amona yo nalobi nzambe amona yo bayini Joseph makita ebandi ya molili babi foto efase peti oyo foto vide histoire na ye yaya kobanga mutu te mutu mpe alengisa yo te bakofina yo na mutu bakofina yo na 0h na 2h na 3h basali erreur oyebili bazofina elilingi na yo bakobuna elilingi na yo bango bakuna nini na elilingi na yo ntango ntongo ekotana bayebike tobomaki ye na butu me na ntongo jilibe tozoyemba ozana aleluya gloire à Dieu gloire à Elohim sois loué de Abraham Dieu d'Isaac et de Jacob parce que babuni na elilingi na yo yoka bien-aimé basali makita mpona Joseph bareunion ebele mpona Joseph mais mwana mobali oyo azalaki na elamba ya multicouleur bien-aimé kobanga te ozalaka na bacouleur ebele peut-être couleur bleu yango nde eza na échec osimba boye ezokende te osoka boye retard okende boye esimi te obaluka boye eza libabe ekobanga te couleur rouge ezali couleur blanc ezali orange ezali ezali rose ezali kobanga eloko te Jacob azaki revenu alobaki pourquoi il faut atongela elamba ya multicouleur yoka bien-aimé après quelques mikolo famille esali baréunion na vie toza na 4 sortes ya baennemi lelo otaka ennemi moko chaque jour na matin na matanga lo ennemi moko oko découvrir très bien après quelques jours Jacob abengi Joseph abi mwana ngana lingi mingi zo ndamba mapa ndamba bilia kende na dota badiro bazana samba bazolesa ndamba bibwe totikala ba dota lwele muke pasi eleki mais moi mi bwele muke totikala nango kende mais Jacob Joseph amiyebaki oyo ezali bien-aimé promesse ya nzambe na vie na yo kobanga te promesse ya nzambe na vie ya moto si le temps ozo garder ma commandement ya nzambe si le temps ozo na kati ya sainteté si le temps ozo garder ma borne ma limite yaya lobuta okotia mutu na mabele te sekubulakana na kusaba oyo nzambe akosala te Joseph azalaki na ba promesse ayebaki oyo azali ayebiki naza n'importe qui te nga nde nakopakusa famille opinzoli nga nde nakochange histoire ya famille oyo nga nde nakopesa référence ya famille oyo yoka yaya peut-être na famille na yo mutu malonga aza te kobanga te ni avocat ni général ni caporal kobanga te mutu aza kobanga obiso na famille moko boye ezala famille moko sans forme mais na nzela na yo famille ekozwa forme kobanga eloko te kobanga eloko te famille sans référence mais yo nde okosala te to famille ezwa référence yo elingi nasalela yo yeba oyo ozali kona pambola biso zala pambola yo yeba oyo ozali yeba nga naza nani naye na mokili mpona kosala ndenge naye kotika naye na marke na epoke na ngai toba loboko na yo toba naza race ya bavainqueur tomona vo toba naza race ya bavainqueur toba naza race ya bavainqueur oza nepotiki te ntango Joseph azopusa
bamona lobi ye oyo ayi kobetika lelo histoire na ye esili awa ndoto na ye tozokunda yango awa tu ezosila awa tu ekosila awa ntango Joseph apusani alebako ele na nzoto kuba ebandi poche droite ya beta tima ekata alongoli tiniki bapotoli te babia hai na mango ya mokolo potoli na libulu baketuna na libulu nabi histoire na ye esili histoire esali ni esili babosani yango moko vi na yo vi na ngai vi ya lefera vi ya mama na biso bibele na mokanda ya Colossiens 3 verset 3 ke vi na yo vi na ngai vi na ye vi ya oyo abandi azobeta musique ebombani na maboko ya Yesu Masihi kola pambola biso vino eza mystère vino eza mystique bapaki na libolo byawa esili ereni nini bango basali bazwi nyama babi awa tozoboma nyama oyo tokosomakila likolo ya elamba apres koboma ye tokobamo papa mwana na yo banyama ya zamba ya kanda baleye tala elamba yango oyo na makila basali grand erreur il a fallu pas baboma nyama na tombo ya lelo eza na nyama moko bazobenga ye la nyote te ye akufaki atangisi makila po ete yo de la sauve a cause ya sang de l'agneau toza sauve na tombo ya lelo mbasu eza na droit vi na yo te paralysie eza na droit vi na yo te malédiction eza na droit vi na yo te maloba ya mabe eza na droit na vi na yo te parce que le sang de l'agneau ese coule na vi na yo kobanga kovidi te makila na Yesu Masiya eza na elongi na yo eza na porte ya ndako na yo eza na pako ezali kola pambola biso Joseph na libulu balobi esili histoire na ye esili Nzambe ntango azobenga mutu eloko ya liboso ezali concert na portugais il faut Nzambe asonano d'abord na yo atalisa yo baprincipe na ye parce que na Nzambe ya baprincipe so okomi d'accord na baprincipe Nzambe akosala na yo alliance après alliance Nzambe akopesa yo promesse après promesse Nzambe akobongisa terrain mabele esika promesse wana ekozala réaliser et ya suka Nzambe akobongisa temps tomona ngai temps kola pambola yo mabele na oyo ya ngoli c'est la temps ata emumeli tosimbakisi te kokibengisi te koyimayima te komitungisa te Nzambe ya bobi yo kala te zaba kosali ni akopresente yo ezala yo na butongo ya lelo ezala yo na tombo ya lelo nalobi ezala yo na tombo ya lelo Joseph na libulu mais promesse il faut se réaliser wapi na Égypte na ntango wana Égypte eza lokola États-Unis tout le monde aza na rêve na mona États-Unis na mona Canada na mona France na mona puis tozwi molongo tambola mais naye napesa yo esengo naye awa na ntongo ezalaka mpona pesa yo esengo lobi nde tobandi kokata to basinga oteme yango wana pour détruire les œuvres de Dieu wana monde na ngai lobi tobandi kosakana tobandi kokatakata alleluya wana monde na ngai lobi ngai ti tobandi bapriere kiti pembeni tobandi kokatakata yango tala ngai mbe toka tomontaka avion à 8h du temps donc avion ekiti ngai ava namwata baavion nakina amimoko ya paster asalinga boyi mwana mobali wa sika amati avion akomi apôtre Gilbert awa naza na Londres naota na avion mibakelo
Après, je vais tout dans un Miami, dans un Miami. On dit, Thomas Gilbert, tu as dans le métro, on a gagné un Bifalo. Après Bifalo, on a gagné un Nova York. Après Nova York, maintenant au Canada. Soit que tu es dans l'avion, soit dans la valise. Dans la gare, on a mis. C'est office. Allez, allez, allez. Mais il y a un allez. On a un solo pour 2 années. Alléluia. Mais allez, allez, allez. Jour où Soussou, dans un bon de l'ensemble. Ça m'a dit, c'est un beau Gilbert, il faut la mise, il faut la mise. Habite à l'avion. L'avion m'a dit, ouh. Dans l'autre, avion quitte. Habite à l'avion bien. Porte avion, il faut moi. Habite à l'avion bien. Pas de bazoki. Pas de bakiti, bazoki. Bazoki, baki. Vous avez à tout le monde. T'as la soupe bien. Quelques minutes, on se passe au mal. Parce que maintenant, bato na bakiti na bakiti te. Na oui na moni kiti avion kiti te, alobia. Kiti wana. Etika lipona yo. Okomanda mo. Kobange le côté. Yamba soba na yanga. Kobange le côté. Akiti me kiti sa nini? Etika ali. Yaya. Kiti wana za yo. Amerike mona yo. Asie mona yo. Rosane mona yo. Tambora mokili mobimba. Kora pambola yo. Tanga pe na bandi komanda na bandi sika omoni. Si o bandi. Ya kitaki na monga wi papa merci. Kwenda mboka. Ka kwenda kwa bien, kwenda bien. Pesa na isa na terre, kwenda kwa bien, kwenda kwa bien. Kora pambola biso. Comment la tête? Frère Téléma. Ça va bien. N'a moi aussi mis valise. Valise à Kiton. Exemple la mamie qui était. Et qu'on a 4 pantalons, 3 chemises cinglées, aux obènes. La peine à Sabranaza Thomas. Vous avez eu Singaï. Vous avez aussi fait ça. Qui m'ont bangé dans eux et ça beaucoup de comme tu n'as pas na sans passeport comme tu n'as pas nzambe yimoko a rosala mécanisme na ye nzambe akoko mettra beaucoup makasi no laisse faire Joseph na kati ya libulu ebele bilaka na nso zoka bakulele ebele na kati ya Joseph Bible lobi Zamexco, il faut utiliser un mécanisme pour Joseph atteindre l'Égypte. Yaya, pour lui tout ça. Et ça la libala na yo, collé la tête. Et ça la moussala na yo, collé la tête. Ataba mi ba pesi au Congo, combat que le côté. Il faut ne pas pesa yo au Congo pour Zambia. Si le temps va pesi au Congo, Zambia koyate. Il faut pas pesa yo au Congo. Il y a un Zambé à utiliser un mécanisme pour atteindre les animaux sauvages. Il y a des animaux sauvages. Il y a des animaux sauvages. Mais on va dans ce monde, il y a un peu différent. Il y a un monde différent dans mon kiri. Il y a un monde différent dans Tata Mwasinayo. Il y a un monde différent dans Novonayo. nalingi omona différent na vase na yo wana oyebi moto akondima amonaka différent oyo eza liboso na yo eza rêve na yo beta maboko makasi banda komona barêve na yo mona yango keno mpe nazomona ndako na nga ya 15 niveau mpe nazomona ndenge nazoprepare nazomodifie yango banda komona na minene mona makambo mpe liboso ya elongi na yo Joseph na libulu Zambé il faut utiliser ba mécanisme na yo Bible lobi kaka na même chemin Zambé a permettre Ismailite moko aleka nini musala ya Ismailite we aza moteki ya malasi aza marchande akaka malasi maintenant aza na convoi na ya ba parfum pour akende koteka mo na Égypte or Joseph na libulu Joseph na hébreu elakisi parfum Beta beaucoup makasi. Or Joseph na hébreu
Et qui est parfait. Or, parfait, bien aimé. Et ça kana libouté. Parfait. Et ça kana mesa. Et ça kana sika kitoko. Tangu Ismaël Tazoleka. Bamon babia. Tozo décaillé. Tangu Joseph a bimi na libulu. Ismaël a amoni l'école à Joseph Outé. Amoni l'école à Malas. Butu ya lero pe tongo ya lero. Esika ba bomba yo. Ezala na mulangi. Ezala na cimetière. Ezala na cercueil. Ezala na libulu. Ezala na samba. Ezala na espace. Yoza parfait. Na yoza parfait. Na yoza parfait. Na yoza parfait. Solo na yo. Eko koma musika. Solo na yo. Eko koma musika. Solo na yo. Eko koma musika. Na quartier na yo. Oza parfait. Na famille na yo. Oza parfait. Esika osalaka. Oza parfait. Esika yo tangolaka. Oza parfait. Esika bakangela yo ba porte. Parce que peut-être qu'il a solo ya mabe. Mais après qu'il te bien-aimé, solo na yo, et ils ont qu'un de musica, dans la maison qu'un de musica, bah peine à dire qu'on baigne yo, parce qu'on combine ni parfait. Qu'on a pas mon yo. Il faut Joseph abima automatiquement dans les boulots. Yoga yaya. Au moins il manque. Bakoli yango. Ce qui manque c'est les moussoni. Bakotala mukokolo, bakofiba mukokolo. Mukokolo. Karus mukokolo. Bakofiba mukokoli. Fibi. Après, baboaki. Pourquoi pas baler mukokoli? Tongo ya lelo. Deva banguna. Deva bandoki. Deva mandona. Deva batabite bana mabe. Bakomeka yo. Mais lokolo za mukokoli. Bakoli ya mote. Bakopaka yo. Na bakoli ya yo te. Bakoli ya yo. Te. Toma na boko na yo. Loba nakokufela te. Nakokunda pe te. Nakobelisa pe te. Nakombo na Yesu Masia. Nalingi o déclarer na ngai loba nakokufela te. Nakobelisa pe te. Nakokunda te. Nakombo na Yesu Masia. Mukokoli ba kwakeka ya. Nakosukisa otobonde. Yoka. Eza mystère mobimba. Tango bazo waka mukokoli. Eza suna tina te bakopesa ngo mukongo. Eza tina te eza mukokoli. Lola eko fungwama. Mbuna eko beta eko fungula mabele eko bomba mukokoli. Bien-aimé. Mukokoli eko bomba na sia mabele. Iyo za mukokoli. Zambe azo bomba yo. Adana no sombite. Adana no balite. Adana no zu voyage te. Adana no salite. Yango bapesi yo mukongo. Kobange rokote. Tika babwaka yo. Yesu Kristo alingaka muto babwaki. Lokola semba bilokota. Tango kotele bana chemin na yo. L'histoire eko changer. Nabi histoire salini eko changer. Mukokoli babwaki. Il faut moula ebe. Eko timo na mabulu. Eko bomba mukokoli. Nazo bonde la. Zambe azo kanaite. Zambe azo kayo. Ba jene pai. Yama prophétise à la mission la bomba mabe. Tozo mabe mabe. Révérend Marcelo, la mission la de traite à moulaï mabe. Quoi puis réponse? Kobangate. Zambe a bombio. Zambe salini a bombio. Tika bakamno sona ba obstacle na ale ende kale kanalo. Zambe a ebi. Zambe a kobisayo. Alléluia. Zambe a kobisayo. Tango mukokoli ekozina epoli. Il faut épauler. Pour moi, il faut une solution, il faut épauler. Pour moi, il faut une solution, il faut épauler. Si on est épauler, il faut une solution. Pour y soyer, il faut la zana pour. Il faut nous épauler. Mais soit pour y soyer. Il faut 4 jours dans le nom à ça pour lui à bien. Alinga Komboa. Oh, il est impossible pas na yo.
Nabi Nzambe ya kato avant la maman wana eza possible. Tika promo na yo pola. Ya hotel. Kola pa mola biso. Kola mona yo. Kola linga yo. Yesu akota bitu bana yo. Etango eko pola akobimisa mwa tukasa. Abana ko germer na portugais. Akobimisa moto abimi. Ye wana bade ko pusana. Ye wana pusani, apusani, abisi bitabe bimi. Bien aimé. Tango moye ezo beta na ngambo wana. Baki mesika musute kaka na séance te wana. Yo pas bien ça bien aimé. Bakolia ya yo. Bakobela bakobosa na mbangu. Donc ça yo nde bakwa kaka. Mais à cause de la promesse ya Nzambe, ko banga le côté. O bakimi yo bakozokela yo. Nzambe apambola biso. Telema to bonde. Lone mona yo. Nzambe apambola yo. Na kosubisa to bonde. Yoka. Eza mystère mobimba. Tango bazo waka mukokoli. Eza suna tina te bakopesa ngo mukongo. Eza tina tu te za mukokoli. Lola eko fungwama. Mbule eko beta eko fungula mabele eko bomba mukokoli. Bien-aimé. Mukokoli eko bomba na sia mabele. Iyo za mukokoli. Nzambe azo bomba yo. Adana no sombite. Adana no balite. Adana no voyage te. Adana no salite. Yango bapesi yo mukongo. Kobanga eloko te. Tika babwaka yo. Yesu Kristu alingaka muntu oyo babwaki. Lokola semba bilokota. Tango kotelema na chemin na yo. L'histoire ekochange. Nabi histoire esali ni ekochange. Mukokoli babwaki. Il faut mbula ebe. Ekotimula mabulu. Ekobomba mukokoli. Nazo bondela. Nzambe azoka naite. Nzambe azoka yo. Ba jeune pai. Yama prophétise que la mission la bomba mabe, tous on a pris mabe. Révérend Marcelo, la mission la de traite à mon aïe mabe. Quoi une réponse? Kobangate, Zambé a bombio. Zambé salini a bombio. Tika comme nous sommes obstacle à l'aide de Kalekanano. Zambé a ébi. Zambé a commis ça. Alléluia. Zambé a commis ça. Tango mukokoli et kozina poli. Il faut répondre. Pour mener une solution, il faut répondre. Pour mener une solution, il faut répondre. Si on est polité, il faut une solution. Pour y soya, il faut la zana pour. Il faut nous promener pour là. Mais soit pour y soya. Il faut 4 jours dans le nom à ça pour lui à bien alinga kombo. O isa impossible pas na yo. Nabi Nzambe akato avant la maman wana, c'est possible. Tika promo na yo pola. Ya hotel. Kola pa mola biso. Kola mona yo. Kola linga yo. Yesu akota bitu bana yo. Etango eko pola akobimisa mwa tukasa. Abana ko germer na portugais. Akobimisa moto abimi. Ye wana bade ko pusana. Ye wana pusani, apusani, abisi bitabe bimi. Bien aimé. Tango moye zo beta na ngambo wana. Baki mesika musute kaka na séance te wana. Yo pas bien bisa bien aimé. Bakolia ya yo. Bakobela bakobosa na mbangu. Zonga za yo nde babwa kaka. Mais à cause de la promesse ya Nzambe, kobanga loko te. O bakimi yo bakozokela yo. Nzambe apambola biso. Telema to bonde. Lone mona yo. Nzambe apambola yo. Famille na ngai. Na tombe ya lelo. Nazo déclaré. Nazo référence ya famille na ngai. Mi pepe nyonso. Oyo kiko telema. Milimo nyonso ya contrôle. Oye telemi mpona kocontrôle vi na ngai. Longwa na bomoi na ngai. Longwa ozobeta maboko mibale na kanda. Longwa na bomoi na ngai.
Voilà comme bon à Yesu. Nazo déclaré. Nakofuta nyongo ya mutu moko te. Ni ya bakoko na ngai. Oye nazana nyongo na ye. Aya na moi. Nyongo nyonso ya butu. Naboy yango. Nyonso oyo azosala makita. Bona kombo na ngai. Lobi te sikoyo. Yesu Masiya localize bango. Yesu Masiya localize bango. Nazo déclaré. Mabulu nyonso bazotimola. Butu lokola moi mpo na vi na ngai. Nzambe ngai nasi na sote yango. Nazobwaka bango na kati na kombo na Yesu. Abati ya lelo. Ngai nabotami mpo ete nalonga. Baye nyonso bazomanipule étoile na ngai. Baye nyonso bazomanipule étoile na ngai. Lelo nabotoli yango. Nabotoli yango. Nabotoli yango. Nazo déclaré. Nakobanda prier oyo. Pe nakosukisa yango. Milimo nyonso ya distraction. Milimo nyonso bavisite na ntango ya kilte. Milimo nyonso bavisitere na ntango ya kilte. Musika na nga na semaine oyo. Musika na nga na mwa oyo. Musika na nga na musala ya église oyo. Nakombo na Yesu Masiya. Oyo pauvre samanya. Il y a un sang d'apaisement. Il y a un sang de libertação. Il y a un sang de cura e milagre. Afeta agora essa igreja. Afeta agora essa igreja. Todo mau espírito. Espírito de doenças. De trombos. Seja do baixo. Seja os demônios gigantes. Que está comandando o teu povo tantos anos. Esta manhã eu declaro. E haja libertação. E haja libertação. E haja libertação. E haja libertação. Em nome de Jesus. A partir maintenant do meu santo. Banda com visite a igreja da eu. Taramamana lelicana. Tarababoya lelicana. E eu devo para o simplesmente. Tarelemoya lelicana. E eu devo para o simplesmente. Tarababoya lelicana. E eu devo consolar. Saint-Esprit. Banda com visite. Olha as ovelhas da guerre. Maintenant de la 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 guerre. Mio me queia. Trombose queia. Yavese queia. La palicite queia. Toutes les maladies queia. Cancer queia. Na tua para Yesu Masiya. Uwazako kaka bazako kambola yi. Uwazako kaka bazako kambola yi. Uwazali ye bazako telie ye maintenant. Uwazali ya bloqué bazako débloqué maintenant. Zambe bazako débloqué financier église oyo. Bano bazala béni na départ. Bazala béni na arrivée. Bazala béni na porte bazako na bango. Même na porte bazala béni. Bénir l'ange l'église. Bénir le couple pastoral. Bénir les ressources l'église. Bénir tous les serviteurs. Tous les servantes. La Congo Yesu Masiya. Merci pour le collaborer pour nous. Nous sommes pas papa. Joseph a pas une destination à qui parfait. Pas comme un parfait. Na banda kuna bango parfait. Est-ce que bazo teka bazo sala parfait mais la société na ba béni papa ba la parfait. Na Congo Yesu Masiya. Tobi amen. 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 Quelle que soit la maladie, l'esprit des morts, l'esprit des envoûtements, l'esprit de la sorcellerie, je menace toute l'armée des ténèbres, les démons, les esprits méchants, les sirènes et les esprits des eaux. Je les précipite dans la Bible au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et je déclare que toute personne qui est venue écouter ta parole et te célébrer, peu importe la situation qu'elle était venue avec, peu importe son cas, il est écrit, il venait écouter ta parole, mais
telle qu'elle était venue. Qu'il soit visité divinement, qu'il soit visité puissamment, qu'il soit visité par ta main puissante, afin que les chaînes tombent, que les liens tombent et soient consumés par le feu, que les tombeaux vomissent ce qu'ils engloutit. Seigneur, que les mains noires qui ont retenu tes enfants en captivité soient brisées au nom de Jésus. Père, libère nos âmes et nos esprits, afin qu'en sortant d'ici, que ta parole s'accomplisse. C'est ce qu'il est écrit de lier et laisser-les aller. Qu'ils soient libres dans tous les domaines et dans leur vie. Si quelqu'un a laissé un problème chez lui ou dans sa famille, Yahweh considère-les comme les cas des centeniers. De son retour à la maison, qu'il soit tout est déjà en ordre. Tout est déjà restauré. Celui qui était resté malade, qu'il le trouve guéri. Celui qui était resté enchaîné, possédé, qu'il le trouve délivré comme fut le cas de la femme cananéenne. Parce que nous sommes venus devant toi. Bénis ton serviteur. Bénis aussi tes serviteurs qui l'ont accompagné. Seigneur, ils sont venus faire ton travail. La Bible dit c'est l'œuvre de Dieu qui te bénira. Qu'ils soient bénis. Que leur famille soit bénie. Que leur ministère soit béni et prospère. Je remets leur chemin de retour entre tes saintes mains. Tous les programmes que nous avions arrêtés sous ta direction pour ton œuvre et pour le salut des âmes, je le couvre dans le sang de l'agneau. Que les diables ne le changent pas. Que les diables ne nous touchent pas. Mais que ton esprit prenne les devants pour nous amener vers la réussite et l'accomplissement. Merci pour tout ce que tu as fait. Bénis toute main qui a contribué à l'avancement de cette œuvre. Au nom de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié. Amen. Partagez les bonnets.